Mbote na bandeko balandi nyonso ya Carmel Media pe mbote na bandeko nyonso ba rozwa opportunité ya kolanda émission oyo tempo d'actualité. Na tongo lelo to memeli bino maman sociale, maman ya banebele, maman betoko Hades ya marché Zandu. Tokoti kele maloba poye moko ebisa biso eloko nini o ezotongisa. Bonjour maman betoko. Bonjour maman journaliste. Bonio maman. Vraiment na pesi nzambe merci. Nandenge boye na terrain poto lobela makambo po toza na mboka na biso Congo oyo mokonza mboka numero 1 alobike toza de père et de mère mais esika nga na fandi na zosala musala na kati ya marché grand marché pe marché kato naza na pasi mingi na motema mokonzi ya mboka naza na pasi mingi pasi naza na ngo chef de l'état na kanisi mama betoko lisolo ya zandwa munene ndenge kweyaki tokweyisaki zandwa na pona mundele ayaki kozwa par mois mbonge bimaka na zandwa munene $120,000 mais libani abandaki kozwa 100,000 atini na mboka na bango 20,000 apesi biso ba congolais eloko wana totelemelaki nango bravo chef de l'état orefula ya zonga mboka mais eloko ezosala nga pasi toza na marché kato awa na veni itaga bisika wenze oyo bandeko na biso nyonso bisika nyonso izini oya Congo mobimba elataka awa na kanisi tango zande kangami na kendaki kosenga na lobi bosunga peuple d'abord bazonga na zando oya kato anatanda batonga zando amunene me na moma oyo na kati ya zando amunene to komi kokoma na suka Nzinga ba mama bazoteka. Eloko ni na obeta sete mokonzi ya mboka me respect Fati Beto Mukwa Tombolo le président des plus costauds. Ngai yo mama oyo abunda tongo ti pokwa. Na kanisi na mboka oyo président Liboso abandaki Kasavu. Ye azalaki président de la République tokomaki papa bo moko ekolo bo moko tokomaki ba Congo. Bokonzi bo moko ezalaki yo. Mais lelo tozo kende malembe après Kasavu Mobutu aye ekolo bo moko papa bo biso tout tozalaki bangala na moma wana na moma tolongwe na bangala to mati lisusu kabila de père aye to komi baswahili biso tout ekolo bo papa bo moko to sili si to ye to komi na fils rais tozalaika baswahili kaka tosaleli baswahili mbala mibale lelo nzambe na bolingo na ye alobi te biso tobi te tobomosenga sikoyo mwana mboka ye moko akonza biso ngai naza na profesi ya père karti na ngai yango ya kitambala IDPS eza esprit soko za na esprit te okosala na IDPS te okoya na parti wana te me eloko ekoma okamwisa ngai na na sinyati yango yo papa mutasinyaki tozo sala musala toyepe Fati Beto aye alobi na biso papa bo mama bo ekolo bo baluba biso tout toza baluba muta bo yango azati potango bango bazalaki bakonzi na ekolo wana biso pe totosaki bango tout le fait totosa me mukwa tombolo me respect mokonzi mama Beto konazolela bandeko na biso ya baluba na kati ya itaga soki olobi likambo kangi ye nayebi ke yo olingi trafic d'influence te bakobenga zela tobenga lobi babengeli nga basoda baye heureusement pouvoir na yo na bango nyonso balekaki état de droit ezalaka te mais yo ntango ye état de droit ye po mutu nyonso esika mabe eza ozomema bango na nzela mais lelo merci mingi na cameraman oyeye a na boko sala emission kuna place obina sala mina sala na itaga nazo sala ekomi na problème ekomi okwa tobeli maladi ya minu soki ozo sala musala ndeko na biso muluba za après yo okomi mal à l'aise ekomi pouvoir na biso na be preuve na ba video longwa yo kutoze koloté nga na banda IDPS lelote na zo tozo kende na le père makila na nge tanga pona mboka bakatanga pota ezate na ye lelo te nga na banda IDPS kala
mais loko to komo boya to komo baye makambo komo sabiso pasi na motema mokonzi soki kakozo sala musalo zana nde kwa muluba problème abandi ko ebiso yokutu ne ozana netinga na zana force suso boye baki na sala musalati biso pouvo eza ya biso mais yo lobi papa bo eza eza Fati Beto mukwa tombolo le président le plus costaud du monde eza yo mais lelo tous la force à cause de la musalaté baso décourager biso. Tous cingi bande kona biso nyoso bazaliao. Biso tout, musoili azate, munga azate, biso tout tokoma baluba. Obo ya rosa mokino na si amai. Okobo ya tepo na mama oyo. Apa nzambe na likolo tozo tala ye na seza Fati Beto mukwa tombolo. Yenda koloba so bi lelo bokote kate to kote kate. Mais eloko naza na pasi nango respect na bande ko na biso yekolo ezali ya président bazo respecter biso te tozo senga na o président zo a décision moko ya makasi po biso toza na pasi mingi okomona ko minimiser yo oyeko sala msalo ngwa pouvoir eza biso yo ko loba nini siko biso to loba nini na kati nango naza menacer na kanisi chef de l'état oyebi makamu na lobaki na réunion oye zalaki na mundele oyo Messi Hassan, si lelo naza menacé, ceux qui ba moni, ba pesi, ba mbongo, bazo bundisanga, bazo tine ya, bazo da tine ndako. Nga na lobaki chef de l'état, naza finique, naza na yaya tele kite. Mais lelo, bitumbe komi makasi bo, ekoti susu, na kendaga ko lange tina, na groupe ya IDPS. Partout bisika ba lobaka makambo IDPS nga naza la kanakati. Lelo biso toza, nakati ya ACP Viva, il y a Jantiningo Bilamba Kamobali a tembe attaque sa recule. Yé! IDPS na ACP eze loko moko. Lelo biso to kotina ACP le to sala musala. Mais eloko to zoboya. Bisonde to komi fatigué na kata marché kato pona bande ko na biso abaluba. Mais eloko na ngina senga lisusu na mama na biso mama ni akero. Vraiment mes respects maman Abisso ma kamono sezo leka toye lisusu ma solonyo sezo leka nakati lelo makambo eza nakati nini eza makambo ya kati ya pasi nakati ya motema e komi soko zo sala na biro za pemeni nande komoka muluba il faut zo problème foko se loka likambo po abi pouvoir na bango toko kende wapi ko bana na likolo si na se komi problème wana mais yo le bibi soba na papa bo maman moko vraiment toza dessus na comportement ya bande kona biso abalu bande bazo maltraiter biso nga na amu luba te na amu yaka mais na banda IDPS lelote yango kati nga na lobby na banda ko soutenir les pères ti lelo pa na yo mwana toza kaka pote ebike apa yo ndengo za président to ebike to suki wana ti yeso akoya toza na yo meti yeso koya toza ka na yo Fati Beto mais toza na problème sérieux na kati la ba société na kati ya misala tozo sala insécurité ponanga osali kamuke ba bengi likolo ba ye lokoza muluba te balongoli yo bon biso tozo sala musala ka to sengi na Jantiningo Bilambaka tolobi to soutenir mokonzi mboka toza na ye tozo sala musala na biso ero toza to komi na moment élection biso toza concentré poto yebike deuxième mandat, ya sir. Deuxième mandat. Donc, il n'y a pas de trois. Bango basali 18. Biso tozana mandat moko na nwane zala ki bitumba bitumba siko mandat bien yango ye. Tozo zela na yebisaka peuple nyo surtout na bi deuxième mandat mtu nyo soko se retrouver to kozala bien ezamboka na biso mais makam tozana biso to senga ki yango ana to sengi na Jantiningo Bilambaka toujours nde na lobaka président Zali Singa. Yo président Zali Tonga, yo Zali Singa, pona kotonga. Tala makambo elekina, ndeko na biso, oye ensemble nani, Golden Boy. Trop si, mais lelo, bomoni vérité, ke azalaki na ye mutu ya fatite, bomoni ango, potango tobandai koloba ote, ye azamu luba, batu bazo bundisa, ministère na omusala na yo, bandeko no baluba. Ponde to zali awa, vraiment naza dessus. Mbote mingi na Fani na fondation na mama Kasalu fondation na ezo sala manango malamu toza na biso bien fondation Kasalu ya mwana na biso ya liboso ya president
Fanny, na pesi ombote bele, vraiment bo soutenir Moussala, maman Marti bo soutenir Moussala ya mwana na yo. Bo soutenir Moussala ba jalou ba zé bele. Bazo baby sa Moussala biso toko baby sa te pote ebike. Deuxième mandat toko siema. Ero to zala ki na to bandai ko sa na po eza bo to sala Moussala kato malamu. Fou les eaux longwa, tous en la difficulté, mon konzambo ka mi tuka ya kolongo la salité. Tous en la difficulté, to moni ba, mon konzi gouverneur pesi biso ba camion, to bani Moussala siko ya kolongo la ba salité, tous en la ki mi tuka, ba pesi biso mi tuka, tous en sala Moussala na biso, tous en la Bourgoumès na biso a komi na inchasa toujours, aza papa. Bourgoumès aza papa penza azo yeba ko kabola boye boye tozo ke nebiso to sala musala musala za malamu mboke za na kimia francophonie yango ezo salama biso to na problème na bangote biso problème na biso tozo ze la deuxième mandat na biso musala salama tozo ba posta minene to sala musala na biso malamu toza na problème te na ko sala na itaga bisika oyo bango ba yoka kate bisiko ba sala kanko tosengi. Vraiment, moi, je suis très à côté de la porte de la porte de la. Merci beaucoup, Maman Betoko. To banziete tant toko publié vidéo oyo na YouTube. En tout cas, mon mboka ayo ki kolela ya maman, na tina ete zando etambola malamu, kimia ezala na biso nyonso. Alors, ton tout na motu na moko Mama Betoko. Ton to ye baba activité a we sala marandenge nini surtout chaque samedi po to yo ki ke batu yo so bazolo ba salongo ezalaka bobongisa kango lo lenge nini e bandaka. Na tango nini e sila ka tango nini o expliquer biso nyonso na po to comprendre. Salongo e sala maka. Mais salongo ezo sala ma bato bazala ba porte magasin. Salongo eza. Et sengeli biso nde toza wa salongo eza batomboli ba mesa tala ba mesa na se tala balabala eza goudron eza na se ezo senga pe ba tracteur ba ede biso to tomboli ba mesa o to sali penda samedi batu bateki ba sisi avant dimanche kwa batu ba yakate to bongisi to sali musala biso meloko ezo sala na monike président de la république yo za président mais ozali na premier ministre za oza la gouverner aza mais awa na marché kato soki batie ade yenda komi mokonzi abatu nyoso yo kolobelo kote nga na za na technique na za na technique na za awa na osala ko etiquette pona nini likamuna lobika likamwa bandeko na biso abalu bokolobelo kote olobate na olobate siko soki to lobi otie des autres mais tozo senga Moussala na biso kende malamu toza na biso na kimia na maswe kato tozo zela kaka kalate libulu amunene tozo kende kokota marché kato ekufa po Moussala o ya maswe kato za ba balabala mitukele kaka. Donc to comprendre que Mama Betoko azana besoin et te banzela ebonga bisika o bakotisa ba wenze na kati ya banzela et longwa pour que et permettre circulation ya pe ya bato ya mituka to lingi suto yeba Mama Betoko to ki ete réhabilitation ya zando et comme na suka eza lo lengi wana vraiment zando bato baloba ki ebele na kanisi ndenge na yemba ka tembesili ye gentini ya longi ye tembesili tango zando buka na ki bato baloba ki ebele babuki zando boy boy lelo to komi to kende na fin ya misio eza lokola film esili et si calibre critique à bazo koma bientôt ba mama ba kote ka bien ba kozala bien na kati kuna ba sali ba hôpital na kati kuna ba banque ezali to kanisi ke pas ezo si la ta ba fongola zando po mutu no sa koma ka na mbongo po akoteka akozala bien zando kalate makambo zando ezo si la ba kokota pe zando na kimia ba kozala pe bien vi o ba mené ya ba mesa oyo eza vi a pas via kitoko yango wana oyo komi na VIP bakoteka ndenge bango bakolinga peuple d'abord ndenge alobaka toza toujours na peuple d'abord. Alors est-ce vraiment ndenge bazobongisa zando wana ekokoka bayimboka nyonso basala baktivité na bango na kati ya marché zando ekokoka po eza deuxième marché na Afrique deuxième marché na Afrique. Tolobi ke deuxième na kati Afrique deuxième marché ya munene ya biso banda to botama to lobape makambo bien ba président nyoso ba leka na mboka oyo
tomona te mukolo moko te président animi atonga wenze etage depuis Lumumba bondi mape fati nambula boni bondi maye depuis ba président ba banana tomona marché ya étage te mbaladi boso ya fati beto muko tombolo marché ya ngwane tene osala ndene mama ye moyangwana bientôt ezosila botala ndenga tongi mama ye obo ya ndenge nini nambula mukie nambula mukie mwana 4 ans mais botala biloko azosala bongo mwana 18 ans asala yini. Alors conseil nini mama beto koyoko pesa na bayimboka nyonso bazangi na ko yima imati lelo ba continue ko yima ozando babomaki tokomi ba chômeur tozote katé tokomote ka place sengela kité yo ko pesa conseil nini bayimboka bazana na kimia to est-ce vraiment tokoza la soute na problème oyo mesa oyo yangai mutu musu fazwi di mesa a commission oyo yaye komi oyo aloué pona ko loué pelisu komi passi. Il n'y a pas de la qui s'abissonne, il n'y a pas de comprendre. Il n'y a pas de conditions exactes. Conditions exactes, il n'y a pas de chimie, il n'y a pas de salaire, homme d'affaires, il n'y a pas de salaire, il n'y a pas de chimie. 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 Il n'y a apa nzambe na likole zaye yende mutazo mema biso na nzela tozo kende monike ya tia loboko na eboye muto mutaza o atia boye o atia pe boye me ya tia boye se ke lingi tout droit to kende po a soutenir to linga mokonza mboka na biso to tika ba bla bla ba pesi o poste ozo bundisa president eza na sase o leka na television bandiko finga ye non lo bande likambo monike na mboke loko boye zangi Mikolo bakangi biso mai eh makambo koloba me makambo a benjir ya kofinga bakonzi amboka botika yango mbokeza ya biso lelo apa nzambo to bonde ya dimanche na eglise eza fati beton siko yozo finga yozo boto za na bana bana na yo pe bakoya bakokoba bakonzi ndengo finga ka fati ndengo finga ka mama fati yo pe bakofinga ndengo ana un jour trop tard pona bana mboka to lingana to za la bomoko yo pe ozala ki n'époque wana Ozalaki président sale laki fanda pe otika moninga pasala musala na ye na kimia tolingi mutatu ngisa moninga na musala te mutu la mutu asala musala na ye na kimia. Merci beaucoup mama Betoko lilo bam ya suka po toliko kokabwana etando ikie esengaka toujours mwangonga ngonga na biso ebelemi yango tosengi mwa lilo basuka tomoni pe papa pembeni na yo papa mbote mbote madame le journaliste. Et Zali, papa Nani? C'est papa John, superviseur à marché Kato. Ok. Papa John, moi, Liloba Moko, pour maman Père Souki. Bon, moi, Liloba Mouké, na Koukoloba. Nazo Senga Mingi, na Mokondia Mboka, na Gentiningo Bilambaka, Nzambe Aba gouverneur. Gentiningo Bilambaka, Nzambe Aba gouverneur. Gouverneur Oyo, Alakisa Ba gouverneur, Lulingi Basai Laka Moussala. Nazo Senga soutien Mouké, pas gouverneur de la ville. Nous avons posé à quelques motos gizi pour évacuer les immondices et les pays. Nous avons des motos gizi, mais ils sont insuffisants. Les immondices sont les cailles. Et puis, si nous avons des gens qui sont en casse, ceux qui ont soutenu les motos gizi, nous avons des gens qui sont en Kinshasa. Nous avons posé à Kinshasa à l'objet de Kini Label. Nous avons dit à l'époque Kini Label. Il y a mon copain à Kinshasa qui a fait la bopeto. Yango tuza simana ye pona ko soutenir Kinshasa Bopeto. Na kanisi na kati ya elamba na ngai balubi marché kato kini Bopeto. Yeke tuza wana na sima pona ko soutenir gouverneur de la ville Gentil Ngobilamba Kanzambe ba gouverneur pona Kinshasa ezonga la belle ndenge yango ezalaka. Oyo ngana ko koloba juste ça. Oui, merci beaucoup Lilo Basuka la maman. Lilo Basuka ka to sengi na Nzamba protéger Fati Beto Mukwa Tombolo le président des prix costauds du monde. Nzamba ti a loboko likolo na ye, Nzamba batela ye ba élection o eleka na kimia, makamuno sekende na kimia, toza na besoin pe to lobi ACP viva viva Gentil Ngobilambaka autorité morale.
tomonana no gouverner mokote pe asali musalo yozo sana kati na mboka ote vraiment tozala bomoko to lingana lisanga soki tokanga babi union fait la force soki tokanga minde tokosala musala malamu na bosanite fondation kasalu ya fani premier fils ya mukwa tombolo mbote mingi na bandeko nyoso mbote nyoso entourage nyoso ya chef de l'état bozala motema malamu bo soutenir mokonzi ya mboka malamu biso peto soutenir to sima na loboko ba congolais na ba congolaise toza tata bo moko fati beto mukwa tombolo mama bo moko mama nyakero toza be ekolo moko biso tu baluba nde loko na sugisi yango wana. Merci Mama Betoko, merci Nabino Baignon pour cette opportunité de na lobaki na ebandeli. Ya kolanda biso bo linga aimez, partagez, abonnez-vous, pour que vous n'allez jamais déçu parce que boko yoka makambo ya kitoko to lobeli po na bopeto ya marché zando. Na sengi bino merci mingi, to monani na mikolo, mikoya. Bon week-end.